ça tika nous de prière déco landa biso vraiment à la présence même matin na kati ya mutuka ozana ba écouteur na yo na matoyi yeba ke ba moment onde ba moment les plus importants na kati ya vie ya mutu dans moment ya prière vraiment nzamba lola pambola yo esika nyo sozola na biso zo position ya bien zo vraiment lolenge ya malamu liboso na nzambe odi ke soki ofandaki telema likolo soki ozaki ya kolala lamuka parce que babuki bikeko babandi zamba mona o déjà na kosepele siko ozali wa acclamer nzambe waneza reconnaissance na nzambe reconnaissance epa na ye na ndenge bateli biso betela yesu maboko ya bien maboko ebonyi na ye abateli biso durant toute la semaine vraiment abonyi na lokumu nzamba mona yo bien aimé eza moment ya prière elongo na bandeko na bino ya groupe d'intercession babuki bikeko JBB oyo wapi eza fondé na pasteur François Mutombo. Voici l'homme esika azali nzamba pambola ye bakoba toujours kopesa makasi pona musala oyo aza nango charge aza nango tala babiso tozo vivre à cause ya grâce wana vraiment nzamba pambola ye pa batela ye to bandi losambo zala concentré siko zali zo position ya bien tozana minute ebelete ngonga ebelete mena kosenga na yo ozala vraiment branché ozala vraiment branché attaché na prière oyo zambe akozanga te kosunga yo okozala desu te zamba pambolo tozo sambela pona sujet na biso o tozana ngo 40 jours na ba aseka na biso nyos ezolobela la délivrance de l'église congolaise na kati ya pauvreté. Donc il faut ndengo zawana oyebake église ebengama pona kozala na kati ya pauvreté te. Église ebengama pona ko souffrir te. Église vie na pona poko koyate anyoko l'église. Église tozolobela c'est moi et toi. Faut to souffrir na vie te. Zamba pambola yo amatisa yo ane oyo. Zamba matiso aneo. Nazo pambola pe représentant légal. Yaba seka. Pona sujet o. Faut église bimana kata mentalité akete. Faut munto ba masapatu po azo animela nzambe. Faut munto la tabiente po animela nzambe. Nani akosi obongo. Kondimela nzambe ezali eloko moko le plus excellent na kata via mutu. Na kata via mutu. Donc ceux qui toluki bato mbongo il faut tukuta bango na kata bonzambe. So to luki bato ba mata makasi ba waza lefe foto kuta bango na kati ya bonzambe. Salomo apambola maka na kisite apambola maka na banganga te. Salomo oya apambola kaye zalaka nzambe. Pe Bible zo témoigner que muntu akopambola maka lokola ya zati. Rido ne yanda ko zaki rido yake okelelo otali peut-être ba konzi mususu na bilama balataka. Rido yanda ko ya Salomo. Mais muntu apambola ka Salomo zaki nzambe. Pourquoi yo zala benite mwana na nzamba zala azolela azolia fufuna matembele na Thomson alali bongo alobite nzamba zana ngai te. Faut changer idée, changer mentalité. Faut zala béni. Église ya nzambe il faut zala na bénédiction na kati. Zambo mono déjà parce que zamu salo tozana ngo pendant 40 jours na biso service ya communauté ACK. Zala concentré si kozali makanise si manzambe misu ya kokanga. Avant to banda tozo kene kopesa kolo merci pour na bonté na ye, pour na grâce na ye, pour na oya zo sala nuit et jour likolo ya vie na biso. Ndenge to bandi journée to kena ngo tina pokwa boye eza grâce na Nzambe. So totali kan espace moi muke o combien ba sala accident, combien ba kutana ba surprise ya mabe, combien ba koyi na kati ya ba piège ya banguna na bango. Te ceux qui quand même te échapper to pambola Nzambe. To sambeli na kombo na Yesu Christ. Yelombe! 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 Na butula lelo sane na yekore mesoyo papa
je suis venu te dire merci. Yawende soyo salelingai. Na butu na lolokolo. Na yako remeso yo Seigneur. Na yako pesa yo mesikolo. Parce que yo salin sambo oyo wap. Oyo yo sobatelangai. Oyo yo so sekirisengai. Bible solo bayate. Utamela libumu. Ya mama nangai. Tu étais toujours mon Dieu. Utamela libumu. Ya mama nangai. Tu étais toujours mon cœur. Jusqu'à ce jour, Seigneur. Osaka kansambe nangai. Tu kana pesa yo masin. Tu kana remesa yo Seigneur. Na butu na lelokolo. Na butu na lelokolo. David a sauté le man. A se réalisé. Makambo malamu kolo. Oyo yo salela ye. Mwana mobalo ya sauté le man. A sobanda ko exacte yo. A solo banin. C'est exact éternel. Parce que tu n'as pas voulu que mes ennemis, que mes adversaires puissent se réjouir à mon sujet. N'a pour tout le lot, moi aussi Seigneur, ce souvenir exact, ce souvenir te remercie. Parce que yo sali samem, oyo wapi kolon, malgré ma kita ya banguna nangai, balukanga yo putumo, pona ko eliminer ngai, pona ko la semutu nangana se. Yo sali sambo permetate, yo sali sambo permetate, na putu na lelo Seigneur, na putu na lelo papa, tikana remercie yo Seigneur, na katina ngonga woyo kolon, na katina ngonga woyo kolon. Na katina ngonga woyo Seigneur. Na katina ngonga woyo Seigneur. Laisse-moi te dire remercier. Laisse-moi t'exacter. Kolo yes. Kolo yes. Kolo yes. Na butu na lelo. Na butu na lelo. Na sana papa musosote. Na sana kolo musosote. Wangana kokore mesana butu lolo. Bible solo bayate. Même les enfants d'Israël, après savoir sortir dans la maison de servitude, bande koyo basote lema, baso bande kore mesayo, baso lo banin, béni soit l'Éternel, sambo yowap. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia. Oh, alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen. Oh, alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen. Oh, yes, azali zambe. Azali zambe. Zambe, amen. Emma Yesu azali zambe, azali zambe, azali zambe, amen. Oh Yesu azali longa, azali longa, azali longa, amen. Oh alléluia, amen, alléluia, amen. Amen, amen. Oh, alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen. Alléluia, amen. Oh, mama ya. Kumama ya. Yawe kumama yotali elonga kumama yawe nangae. Oh, Yesu kumama ya. Yawe kumama yosali ya mingi kumama yawe nangae. Oh, Yesu kumama ya. Basanga kimabala bakoma kobala kumama yawe nangae. Oh, Yesu kumama ya. Basanga kimisala bakomi kosala kumama yawe nangae. Oh, Yesu kumama ya. Yawe kumama yosali elonga kumama yawe nangae. Yesu kumama ya. Yawe kumama osali mosantu kumama yawe nangae.
kumama yawe. Yawe kumama yo batelinga kumama yawe nangae. Oh Yesu kumama yawe. Yawe kumama yawe kuma elonga nangae. Yawe yawe Yesu yawe mama. Yawe kumama yawe. Yawe Silo sembola loboko Yawe ngonga yangoyo Papa telema na kembo Yawe telema yo salem Eywe Yonde nganga nelonga Eywe Papa telema yo salem Yawe kumama lelo Yonde nganga nelonga Papa lipa bomo Yawe sembola loboko Eywe Yonde zambe nanguyo Awe kumama layo kumama lelo yo kumama yilo kumama yawe kumama yesuwe kumama yawe yawe kumama silo yo yabayo pambolanga asengi yo so kumame yawe kumama yawe kumama yesuwe Yawe chilo sembola loboko fesala bikamwe yangonga yangoyo papa yesuwe yesuwe kolo telemanake telema yosale papa walali wapie Yesu walali wapie papa kitalelo papa nakomina suka yaya nakomina suka shilo na kende wapie nasikepa na yo yeso shilo telemana sale papa sembola lobako papa banguna bakamo Eywe yozalinga nelonga Eywe yone zambe nanguye Eywe yone mala libale Eywe yone beka babote Eywe yesuwe papa yo mama yesuwe yawe kumama yawe Betela Yesu maboko bien. Mais Zamba zokita. Na mutwa lelo, mukolo lelo Zamba zokita na kati ya vina yo. Amen. Pe changement kokota. Bazo tangela biso na Genèse à partir ya 4e chapitre verset 3 bazo kita na komone su batangeli biso. Et Abel de son côté a fait une des premières nées de son troupeau et de leur graisse. Papa Tangela Bisso, chapitre 4, verset 3. Au bout. Amen. Au bout de quelques temps, Nasima ya mikolo. Caïn a sali pas nzambe, offrande pas nzambe. Oh wapia yambaki pa na nzambe lokola fruit ya musalo ya salaki. Papa koba siko verset 4. Nasima nango pe appel côté na ye. Asali pe offrande ya mwana liboso na bibwele na ye. Ana mafuta na yango. Yawe nzambe amemi misu na ye ya bien likolo ya nani ya Abel. Pelikolo ya offrande na ye nzamba pambola yo. Bien aimé pour te dire que verset batangeli biso balobi ke na sima mikolo
Côté ya Kayen, abimisi offrande na ye, fruit ya biloko ya salaki. Abel pe côté na ye, abimisi pe offrande na ye, fruit ya biloko ya salaki. Pour te dire là, linkoloba nini, que na musala muntu nyonso to asalaka, il faut aboutir. Ezala pe na fruit na yango. Non, comment on a lelo ebele abatu bazo travailler, mais bazo gagner te. Photo son à total. Est-ce que c'est Dieu ou ce n'est pas Dieu? Ce que zanzame, il faut fruit na ngo talisama. Tangu nzamba salaki pona bandeko balobi ke na sima na bango ko travailler. Mamongo me, mbongo no sana ngo lo côté. Ko sana ngo lo côté. E boteli onini. Est-ce que yo kobonzela nzambe lokoni na kata vina yo? Pourquoi zo prospérité na kata vina yo? Ozomo na lokola prospérité momoko ya ba païen. Te papa tangela biso pena 3 Jean à partir ya deuxième verset. 3 Jean prospérité na kata via mutu. Wana chrétien zo raisonner ngote. So ba bi prospérité ya monyango ndire momoko païen. Oh prospérité e wuti pa na nzambe. Nzamba linga kabana ne ba fuluka. Ba kende liboso. Ozo sala, il faut tenir. Zem yo koti na libumu, il faut. Obo tape moi no simaye. Pourquoi zem yo kosopana? Fui ya iloko zo sala izanini. Ba age zo pousse, zo kende, age zo kende, age zo kende. Tango zo perdre, age pe zo poussana. Oko récupérer en côté. Papa tangela bisona. Zo tanga na kombo na Jésus. Amen. 3 Jean verset 2. Amen. Bien-aimé, bien-aimé dans mon lingami. Je souhaite que tu prospères. Nalingi okende liboso na makambo nyonso balobi awa na eloko moko na eteni moko bo ou bien na eteni mususu balobi okende te balobi na biteni nyonso kende liboso. Je souhaite que tu prospères à tous égards. Donc c'est-à-dire oh nyonso yo kosala na vie na yo, il faut prospérer. Kende liboso na vie. Tango to solo bela bobola, c'est-à-dire qu'on perdre na kata vie, qu'on perdre. Il y a que mon toi travaille à évoluer à la vie na yete. Il ne prospère pas. C'est ça la pauvreté. Il y a que mon toi banaki même ça mon konazano azo chité. Tia ko sutuka zongi na ndako. Te moli mwana na kati na biso il faut nzamba délivrer biso na yango. Na prier tozo kende ko sala bien aimé. Okangami na nini? Il y a que yo perdre ka toujours. Yo zonga kasima toujours. Tozo kende kobele la nzambe ya babuki bikeko. Katavina. Et si perish na katavi, faut kende liboso. Ba oba simambongo lelo yo. Eza ba tumisusu babandaki na koteka nguba. Musu peut-être abandaki koteka mai. Lelo moni pa komi otonga. Abandaki na muke. Komatana ye wana, komatane wana, ndeko sala komi na niveau a komi. Mais yo, obanda bo shite, obandi bo shite, ba yibi biloko nyonso, okutaka na besko, okutaka na ba miyibi, mukoloni no kotonga vie. Mukoloni ni yo kotonga vie na zomi tu na ndeko, pourquoi ozolala? Telema tolukanga na yo nsambe, kobungi seza ya nsambe te. Tozo sambe la nsamba bimisa biso na kata kobungi sa. Faut to gagner na kata vie na biso. Faut to évoluer na kata vie na biso. Prière tozo sala, esali ya kenzambe, kango la vie na nga na molimo ya perte. Molimo kobungisa, ya kena misala na ngai. Na on entrepreneur kana vie na ngai, je ne gagne rien. Tana kobanda moi na sisi na bani moi mususu, na kosutuka na sali calcul, meloko moko na gagner zate. Belela nzamba délivrance akita délivrer yo na molimo perte ya kobungisa molimo ko chite molimo ko zonga sima to sembeli au nom de Jésus Christ. Seigneur Jésus Christ papa yaketo kango la Seigneur molimo no sur la paix. Molimo no sur la paix Seigneur no souhaiter le magalibo so vina ngayos molimo no Yelombe yakofrene yakofrene Yelombe Yelombe na botuna lelo sede na botuna lelo Yelombe na yokolela yopoyina yo yakotele mana bombo yinagai yakotele mana finagai na botuna lelo longole seke na misala nangai Bible sola mayate au bout de quelques temps Kayen
na Jésus ngai na bomoi na ngai na chamaka Seigneur na lona kakolo mais na ngonga ya kobu na bukeke eloko te inake de échecs Seigneur ya kotele makolo kangolanga na échec papa échec na sokolo puissance na échec oye kanganga na putuna lelo na putuna lelo na putuna lelo Kolo Yesu Kolo Yesu Kolo Yesu telemana putuna lelo telemana putuna lelo Sokolo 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 Mabombo yinangai na misala nangai na baboro sanangai na putuna lelo na putuna lelo na putuna lelo yo bayete kayena bela na misala na bango moko na moko yaki na ofrande na yo parce que les travailleurs parce que reste bana kotali sama na misala na bango le Seigneur Jésus na bombo yinanga ça travaille Seigneur il n'y a que des échecs qui se répètent on est sur le salaka il y a fasakate on est sur le salaka recette salakate na l'ennemi de papa c'est le marabout lelo je me délivre Seigneur yako kangolanga puissance no sokolo bouyanyo sokolo na butunelo na butunelo na butunelo puissance no sokolo yako telemi na misalanga yako kangolanga yako kangolanga na butunelo papa na butunelo elongo yakaya sosu na butunelo na yepa inayo na kinole pa inayo na yepa ya mutumu susute na yepa inayo Seigneur kontaminaka misalanaka na butunelo oya kangola kamu ezali Seigneur oya kangola kamu ezali Seigneur na butunelo Seigneur papa ya peti yesu na avancé te Seigneur Jésus yango nazali okende kobelo yesu orienter quelque chose ya bénédiction père malambe Genèse 4:4 bazotangela biso zala concentré branché pendant Nzambe bazotangela biso tolobi si jeune abiso ça la délivrance de l'église dans la pauvreté surtout l'église du Congo te il faut Nzamba bimisa biso na bobola Nzamba kangola église na biso ya Congo RDC surtout ba fandi les habitants ya Congo RDC mona muntu azaka complexé so moni muntu asomi muntu ka complexé te faut Nzamba bimso na kat esprit Nzamba matisa pe biso niveau batangeli biso amen. Et Abel de son côté a fait une des premières nées. Balobi Abel na côté na ye alandi ndeko na ye te ndeko na nga lokola zaki laboureur mosali abilanga nga pe na landa ndeko na ngai babi de son côté donc c'est-à-dire côté na ye asali pe na ndenge na ye donc lelo soki omoni mutu surtout na biso ba congolais omoni mutu atongi ligablo akeli boso asombi lopango otenga pe na kota na ligablo lelo batu muntu moko aya na moto bino nyonso bokoti na moto muntu moko akende na lufu bino nyonso bino wana na bis tutu boke na lufu lelo zanani bilanda landa lelo tomoni bakeche tondi poni kokopie kolanda Congola zan esprit ya recherche te surtout chrétien yoza chrétien fukama yebisa kanzambe fongolanga qu'est-ce que je dois faire pour réussir dans ma vie tozana zate maye fo na musala ya saliwana akende liboso yo polobite na landa lokola ya sombaki mutuka lokola bandaki na mombongo ya dendon nga pesko na zokota na dendo ukoti na dendo est-ce que lelo somba mutuka ngo pona bilanda landa fukama na sebisa Nzambe il faut na sala nini orienter nga na musala il faut na sala ba chrétien balingo kotuna Nzambe te volonté na Nzambe te na eloko linya sala mona muntu akamati mbala moko te na ngina bala ye wana kamati mwasi mbala moko lokola za kitoko
moi makolo wana eza ekuwa ici eselo baguna ye esili mama kwa koti frère lelo za wapi tunaki volonté na nzambe parce que talaki apparence au contact qu'il kola mayele na yo est-ce que ça qui volonté na nzambe ti kan nzamba lola kamba yo déjà na prière tozo salo nzamba kamba yo kotikala na mbetu te ya ke lobi baninga bazobi mabake misala otika na mbetu bite nzamba ko sunga biso soki accepter soki accepter nzamba lingaka bato ba travail mais siko ko travailler na nini ko travailler na nini oswe bato osimbaka mbongo ozomituna na kosala nango nini okosala nango nini nzambe nde mutu apesaka bato mayele ya komata ya kosala nzambe nde mutu ayebi kooriente mutu na bénédiction na ye tika nzamba lola aoriento na bénédiction na yo akotiso na bénédiction na yo nzamba adirijaka mutu na chemin de réussite yo yebi te bible ezoloba ete omoni lobi ezaka biso te lobi ezaka biso te na minute oyo toloba o nde ya biso mais lobi ezaka ya nzambe lokola ezaka ya nzambe yebisaka nzambe lobi luka oriente nga selo volonté na yo mpo na longa otambola sa nzambe te ya tozokende kosala ezali ete nzambe oriente vi na ngai na bénédiction na ngai mosala na kosala ane oyo esalaki nga mpe na mata nabima na situation ya souffrance na situation ya pauvreté na situation ya kokelela nazwa futaka nga na sele nyonso to esilaka kaka bona na sutui na sa nango eloko te nzambe akita oriente yo nzambe apesa volonté na ye na kati ya vie na yo na bamarshe na yo na misala tozosala nzambe atya volonté na ye tosambeli au nom de Jésus Christ. Seigneur, na kombo na papa. L'orientation à Batou. Quelque chose. Fongola mayele nanga, yakota le mapolo, yakota le masosu, yakota le makolo. Oh yes. Oh yes. Nalanda batu yolobe, nalanda batu sosu, yinyake de saka Seigneur. Yinyake de saka Seigneur. Na mbongo na moto na kota. Yinyake de saka Seigneur. Na sala ya lufa Seigneur. Yinyake de saka Seigneur. Bwana nini kolo, kolande ka batu. Kolande ka mayele ya batu. Topurusefa ka batu. Na butuna lelo, na sana poseli susute, na purusifre batu. Na sana poseli susute, na landa batu na shima. Na butuna lelo, oye koriatenga, na musala kolo, oye kokikome mangai, na resika, oye kokikome mangai, isika yokana, wanagana pambola. Yali pamboli Seigneur. Yes. Yali pamboli. Et ça a quelque chose.
quelque chose avec ça ma boko na bosete moko bénédiction na yo Yesu na botsolo Seigneur tikete pamola ngai mokonzi tikete yo kita mokonzi tikete papa loboko na yo etalisama Yesu tikete mokonzi bénédiction na yo Yesu et bakorienter puissamment Seigneur Jésus-Christ na lobiko epaina Yahweh. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Yembela yengu ya kembo. Ya kembo na lobiko epaina Yahweh. Epaina Yahweh. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Yembela yengu ya kembo. Betela Yesu maboko a bien, betela Yesu maboko a bien. Vraiment nzamba mona yo na bayembi na kolo.
Vraiment bilombe na kolo baza awa ne bisoke putulo ko matamaka le kotikala. Donc pour dire que na année oyo bandoki baza ya kosambwa. Papa tangela biso Josué 1. Josué chapitre 1 verset 5. Et le binini kuna. Zala concentré déjà tellement bien makanise si mansame ne biso que nzamba sakit. Asakit. Awa. Donc pendant kolobete we kanga fi na yo et sambwe déjà. Et so tika fi na yo. Basungi biso na lecture. Amen. Nul ne tiendra devant toi. Nul ne tiendra devant toi. Et là, comme côté le maliboso na yo. Liboso na yo, je suis tango kozalaka na bomo. Et là, comme côté maliboso na yo. Et ça te. Na kozala na yo. Na kozala na yo. Ndanga na zalaka na Moïse. Wana nzamba zolo maliboso je suis. Na kotika yote. Na kolema pe yote. Bande ko soki nzamba sana muntu alemaka muntu te. C'est pour cela yo pe kolema nzambe te. Omoni mwa mupepe moko bo natiki nanga makamwa ozalembele. Makamwa na nzambe or ezaka pona balembele te. Eza pona ba viola. Ata mupepe ye si makaka nzambe. Ndaloko yaka kokomela un jour Josué pas kende boye. Na promesse na nzambe ni ne tiendra devant toi. Pas kende na ngoboye. Oh, ba monaka résistance. Josué azonga ki si matin. Habiter il faut dans l'ensemble. Bande kol faut qu'on songe l'ensemble. Quand il y a un ça ne va pas, il faut qu'on songe pas ensemble. Koluka tobunda na makasi na yomoko. Oluka kola si ozo forcer te. Ce qu'elle commis à ko forcer zonga sima. Lukan zambe na katafi na yo. Nul ne tiendra devant toi. Est-ce que yo liboso na yo ezala ba résistance te? Ndelo kol faut na mituna sikoji. Oso meka bo bouchon. O meka bo bouchon. O zonga bo. O meka na libala esimbite. O meka na mbongo esimbite. O kende lufu esimbite. O meka bo. O na meka teko kende chine esimbite. Bandeko bouchon. Zonga sima. Zonga sima tuna nzambe. Qu'est-ce qui ne va pas? Joshua zonga kina sima. Josué. Soki ozongi siko. Ok na. Ok na. Qu'est-ce qui ne va pas? Olakanga boite. Pourquoi si ko on a zokuta na ngwesa le contraire? Le contraire. Bandeko tozo kene kobele lanzambe. Kobele lanzambe. Zamba lobelo même à t'avoir même na ba songe na yoan. Zamba lobaka. Zamba fongola yo. Qu'est-ce qui ne va pas na katavi na yo? Est-ce que ça na moi blocage moko boyete? Ouais, sali toujours bambula na bambula. Yo mekabo ezo simate. Mais so yeza na likamoko ezo sala ke yo sim makamna yo simate. Nzamba fongolelo pe yangot. Kende ko sembela nsambe concentré bien aimé. To sana nsambo alobaka. Alobaka d'une manière ou d'une autre. Donc c'est-à-dire na balolenge belé. Ko forcer tende konangai. Libala na ko forcer ngote, ko forcer ngote. Nzamba lobela yo. Musala na ko forcer ngote. Ko forcer ngote zonga sima. Ko forcer te. Ko forcer te. Bandeko bazaki nana Jonas na kati ya boîte baluka yiba forcer. Oh, il fallait ba yeba qu'est-ce qui fait que tozo bimisa boîte zo zinda kaka. To zinda pona nini? Fallait ba luka ba yeba awa na ndako tokozala na Jonas te. Na ndako ndenge to sambela boy koza na Jonas moko. Belela nsambo alobaka alobela biso. Pona nini via frère ezo simate. Via sero ezo ke liboso te ya mama po ani aza malade. Po ni makamune simbakali ekenda liboso te. Tozo ke sambela nsamba tali sabiso. To échoué lisusu anote ndenge to chouaki année passée. Belela nsamba alobela. Voa même na ba songe na ba lolenge nyonso na ba prophétie nzamba lobela. Voa même atana muto loteli yo nzamba lobela yo. To sambeli au nom de Jésus-Christ. Kolo na kombo na Yesu mokonzi alola papa. Nazala posete Yesu. Yondo kitayolo ba papa. Yondo kitayolo. Biscotte kolo Yesu. Yondo. Na biscotte. Yondo. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Nana posete Yesu.
etikete na pokwa lelo yolo bapona fina ngai yolo bapona ngai Yesu parce que nous sommes yo salin sambe yo bela kabiso bana na yo na lolenge bele yema na putu na lelo je me parle Seigneur na bandoto na ngai je me parle Seigneur yema na zela prophétie yema na zela mataya kolo je me parle Nana bezolo ba papa. Yes, Jésus. Yes, Jésus. Yes, Jésus. Na yepo ile lokolo. Yoko tele mokolo ngai. Pourquoi le Yes, tele masasi na quelque chose. na putu na lokolo. Na putu na lokolo. Yo sali sambe. Yo sali sambe. Tango tutana tena ye. O sala bani. Yo suwe. Le kutua. Akaka fasa ketia. Pourquoi le Papa yo Papa yo Kolo nangai papa nangai na putu na lelo telema papa la colo belanga qu'est-ce que je peux faire Seigneur ya kotele ma papa ya kotele ma Jésus na bandoto na bandoto na ya kotele ma papa ya kotele ma yolo na putu na lelo na posa na yo te Yesu yo Malobana yo pesa papa. Malobana yo pesa gabomo. Telema papa nangai. Na katsuna ngonga wolokolo. Na yokolelo yo payina yo. Yakolo belanga. Na butuna lelo. Na butuna lelo. Na misale la kamaka. Na ligete ba viso ko réalité yo. Na ni pa vole mon la kana viso. Na ligete réalité tali sama papa. Ya kana vivre. Ko sinangai papa. Bénédiction na yo tali sama Seigneur. Yoka bien-aimé, ototi kosala eza prière ya kenzamba lobela yo. Tangu Joshua kutamina obstacle na chapitre 7 verset 6. Bible zolobete. Josué déchira ses vêtements et se prosterna jusqu'au soir, le visage contre terre devant l'arche de l'Éternel. Lui et les anciens d'Israël. Et ils se couvrirent la tête de poussière. Donc, pour nous kolobete bande konenge toto lobao, makamuzo simbate, luka okota jeune, luka osambela nzambe. Bande ko balobi te tozana bilaka na nzambe. Zamba lobela biso boete, foto kende liboso na fi, foto sala ba riche, foto sima mongo, makamuto ko sala e kende liboso. Mais pourquoi le loi est le contraire? Je suis albité, to sangana. Toluka nzambe nde 40 jours tozali sikoyo tozosambela mpona nini pauvreté na kati église congolaise mpona nini nzambe alobela biso Joshua tellement nayoki prière Israël a péché ba transgressé loi na ngai ba bebisi otokanaki na bango bakie kokota na ba interdit nde yango na pesa ki mukongo nde yano ya nzambe pa Josué bien-aimé nzambe fo loba tozana nzambe lobaka soki ozana nzambe fo lobelaka yo c'est ça même ata na bason soki olotaka lisute c'est tout un problème déjà telema bien parce que nebi ke butwa lelo kolobela yo
lobela yo to sokende kobeta siko prière bien aimé Nzamba talisi Israël awa atalisi Josué que et ça parce que Israël va sumukaki donc yo pe et cause à la paix à cause à balia famille na yo à cause à balia famille na yo obima na famille moko si bateka bozui ce que za famille ya bongo ndo bimela Nzamba kitisa moto na ye na likolo moto kitasikoyo ce que ça balia famille tu mama yo il faut bongana ndenge na yo ce qui va signer que famille mutu akobimisa mutu te yo ça la première personne akobimisa mutu ce que ça na famille na bino même ata mutu akiti wapi oye awa na famille batu babongaka te mais biso ke na prière tozo changer nyonso à partir il y a prière tozo changer nyonso tellement bien. C'est pour cela les prières à ma sécurité. Au sokende koganga, ko kitisa moto na nzambe, balia famille yo. Mibeko ya famille na ngai. Ceux qui yangonde za la base, ya ke to sala ka to kenaka musika te, to sala ka babola, to sepela kana vite via pasi, moto na nzambe tumba balien o, et tumba mibeko, to sembeli au nom de Jésus. Sauver la moto na nzambe Seigneur. Kitisa moto. Moto bana kopela Yesu, moto bana kodetui papa, maloba balie nyonso. Elembe, ya banganga ya moto. elembe, votre solantena, toute forme de cérémonie, toute forme de la puissance satanique, Seigneur. Oye Peraka, oye Konsaka, Nali Botanangai, oye Boyambo, oye Boyambo, oye Boya, Batuma Salabatu, Naputunelelo, Naputunelelo. Na sofue sayango à travers moto na wensambe Yelombe moto na wensambe soketa na butuna le kolorakai na butuna le Seigneur na sabale la moto le feu de Dieu moto feu puissant de Jésus kola yeso mona yo bien-aimé na amen yo kozwango na masekite peut-être za mwana mwasi nengo za nozobaki wana etali bisote ozelaka mariage tala ne yango zwaka mibali moko atina te na nzela na yo ne yango lataka nebi te couleur yo lataka neza couleur nini nebi monda lelo mona muntu azwi jipi ya batangwana akoti na tombola mwana mwasi ni jeune fille te Zamba kopamolo poza jeune fille aussi mimongo ozo tamola pe na mutuka na yo tamola okozwa pe mobali ya pamba te donc bazanga ko pe so valeur parce que za na ngote nongo za na oza grand frère na kata famille mais moi ba be so valeur za te po owelela ka fufu na bana omona pe oyena mungongo no munene et pas ya pa lelo na liete bocelanga pe bil oyo kasonite en tout cas papa nanga bobenga na tata oyo akomi déjà na 35 ans, ceux qui 34 ans. Bon belieni na katanda. Bobi misaye. Agende luka musala. Bozo favoriser donc bobola. Muntoza na makasi le lot c'est le contraire. Au lieu muntoza na makasi jana kende ko bima luka. Donc bozo tika papo asalembi, maman asalembi ndako kende ko teka peut-être ba épice. Po ya ko lier sa tata muneno na mandefu ebele na mbanga. Ayo ke lango sonité, so ke lango sonité.
Zamba kangolela nga yo bisiko zali. Te ozolala pe na salon, ozotia munoko. Lobi na tongo ko bimoke no beta dam. Obeta masolo ya nini match nani achaki to nani achaki te. Zamba kangola vraiment congolais. Zamba kangola vraiment mboka na biso. Tozana souci nzamba salela pe biso. Poni te toko koma pe na ba niveau ya ba mboka msusu. Poni te toko koma na ba niveau ya bato bazo raisonner ndenge ni ba ko créer pe mutuka. Baluba chango, balubi te o salami na Congo RDC. Toko koma na ba niveau na te. C'est ça. Te Zamba longo l'esprit oyo. A longo l'esprit. Et yamba feu au nom de Jésus. Feu! Ah, c'est ça. Bien aimé, il faut Nzamba fongo la vie na yo. Faut Nzamba fongo la vie na yo. Tozo kene ko sala prière, toto sala likolo ya balien. Siko tozo sala likolo ya ba mauvais sort, ba malédiction. Tangu Nzamba ye pa ya kayen, yebi se que yo il fallait bongisa. Koza belé Belo ozaki kolona bilanga na modira ngwe ko botele susu bilanga te e botelo ka banzube. C'est ça. À partir de malédiction, moi muto ke liboso ezate. Kende ko sala prière. Moto ki talikolo malédiction nyonso. Maloba nyonso. Oyo yo batata mwasi bakoko na yo, o bandeko na yo, babwaka likolo vi na yo. Ekangaka yo. Ya kioke otiki ba dossier ba koyamba yo te. Omona lobika baninga bakeba na simano ba pesi dossier ba yambi ba. Mais yo te ozotambola na malédiction. Moto kita etumba malédiction nyonso kutama likolo vi na yo. Betama boko ganga. Moto na Zambé qui t'a Seigneur, puissance nyonso malédiction papa. Ouais, tellement makaliboso finanga. Ouais, landa kanga yos. Ouais, tellement kamolivo finance. Ya kokoke Seigneur. Yelombe. Puissance nyonso malédiction papa. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Na potona la Seigneur. Na potona la Yelombe. Na potona la Yelombe. Malopa no sokolo. Malopa no somabe. Oyo papi misa. Lukolo nangai. Utama mbotama nangai. Utama kobima nangai na mokini. Nalgobela moto na Zambé. Soya pa moto. Moto. Soya pa moto. Moto sakita. Kitisa moto papa. Moto banakola ndela Yesu. Moto banakola ndela. Ola Yesu. Moto. Moto kekesede. Malopanyo sokolo. Yande katekute. Oyo papa kelanga. Utama na motama na. Gayata na sinimbo. Nakoko kene musikate. Gayata na sinimbo sambo. Nakoko protestate. Na putune lelo. Na putune lelo. Mupanga setelele. Mupanga na moto na sambe. Puissance Yesu. Sokno samoli Yesu. Na putune lelo. Na putune lelo. Moto na wefambe solantela. Moto sekele kopasa. Moto na Zambé Yesu. Kitisa moto. Nakati na ngogole. Ola Yesu. Na sobala na moto na yo. Moto na Zambé Yesu. Moto seketa. Moto solantela. Moto no sokole. Oyo boso la tanga. Moto so. Gana ko samuto na famite. Na ko tamle likolo na bogote. Na puto na lelo. Papa botanga. Papa kokoranga. Puissant de Jésus. Zala na méché si kozali, hein. Quand tu pries comme ça, c'est avec autorité parce qu'au microphone, c'est votre humble serviteur, Papa Ruben, l'homme du pouvoir. Ah, le directeur de Babouki Bikeko. On a déjà tina requête na yo, azo yamba yango déjà. 082 249 0001. On a numéro na biso Babouki Bikeko. Ozana likambo, requête tina yango. Nango zo sandelana. Faut la peine à bateau baza sima pona ko soutenir yo. Okende liboso na vie. Okende musika pe na vie. Tina requête na yo non na yo na preno bisika nini okutame. Fo Nzambe ya Babouki Bikeko salela yo. Telema bien si kozali. Tozo kende bien aimé ko sambela. Ko sambela ici kozana. Kamata maboko na yo tiana mutu. Tiana mutu ozo kende ko déclarer des choses.
Nengozana il faut fongwama na vie, o fongwama na esprit, o fongwama ke musika, o sa muntu pa mate. Zamba créé yo avec une étoile. Faut étoile wana o exploiter yango na vie na yo. O exploiter yango. Zana bato bele bazan étoile. Mais étoile wana bato misunde bazo exploiter yango. Tana na yo. Te il faut nzamba pambo la vie na yo. Zambel faut amatisa yo. Oya tia kati na yo. Il faut fongwama. Il faut s'épanouir. Non zawan. Soko za mwasi ya muntu munene, faut bala pe muntu munene. Amen. Soko za muntu moko bengama ke il faut diriger batu, il faut diriger pe batu. Alléluia. Soko il faut tonga na kombo na Yesu. Ne prier tozo ke sala na maboko na mutu, ozo déclarer ngo likolo fina yo. Zambe ba grâce o tiakati na ngai. Et toi lo tiakati na ngai e briller. Oyo tiakati na ngai fongwama. Et ça le tout fête. Et ça l'exploiter na mutu mususu. To sambeli na kombo na Yesu Christ. Seigneur tout puissant, Père excellent, par de gloire. Tikete mo concernant la paix. Grâce au Seigneur na manifester. Grâce au Seigneur na kasala na kosala. Et tout le Seigneur na kasala. Tikete maboko oyo na sala kolona mutu na ngai. Même la sala kosala yo. Même na famille Seigneur Jésus. Esala maboko na butando na yo. Maboko oyo et priez papa. Et tout le Seigneur na kasala bomo na ngai. Et priez na sala musala yo. Et priez na ma communauté de Seigneur Jésus. Papa n'a besoin de locaux. Otala kasanga fongo ma Yesu. Et tolo ya ngai papa. E bana kokanga. Et tolo ya ngai Yesu. E bana kokanga Yesu. Nazana posa papa. Yondo telema Yesu. Obenga na pona suka na via pasteur. Obenga na bisika batomine na Yesu. Tikete tolo tana kasanga. E bana kozwe sika papa. Nazana posete Yesu. Yali pamboli na yo. Etali sama Yesu. Étoile na yo Yesu. Et toi, n'angé pas de prier. Au pambo langa Yesu. Au nyantenga la bisika minene papa. Na pambo ma Seigneur Jésus. Betela Yesu maboko bien. Alléluia. Nebison samba pambo la yo, samba pambo la yo, parce que ça me lit bien. Amen. So comment na WhatsApp toko yamba yo. Vraiment, bozo kote belé makasi moyen to yamba bino nyoso mbala moko ezate. Mais même après émission, toko yamba yo. Parce que le téléphone a besoin ouvert à tout moment. Oko benga o pesipe requête na yo. Pendant la prière, bo tala suko moyen to yamba yo penza ezate. Mais nzamba pa molo parce que za na souci na ko benga. Babuki bike ko bazawa na pona yo. 082 249 0001. Olo somo na yo. Kola la te parce que tu as verset mon côté exploité yango. Je souhaite 7 24 tozo exploité yango. Nasuka. Mais to sambela na pona bande ko babenga ki déjà batini ba requête na bango. Na zomo na major Alain na bicho. Maman Mwambu Solange na monga fula, frère Eli Bieto, frère Chidibu Mukengeshai, sœur Aimé Kamanga na Lemba, sœur Gaël Bikoyi, frère Eric Sefu na Kinkole, maman Tete Kindu na Kinsenso, sœur Chan Samba na Kalamu, maman Molokele Leoni, maman Laetitia Kasoki na Kimwala, maman Nene Mundonga, papa Toubi François, sœur Sandrine Leia, papa Bruno Suele, maman Sylvie Lufungula, maman Sandrine Ndaya, maman Sandra Mabiala na Matete, maman Tanya Busi Bwingi na Bandal, sœur Germaine Bitane na Lema, papa Nyembo Floribert na Mikonga, Komanda Pichu, pe sœur Ilunga, sœur Ruth Ilemo Yelengo, John Dumbi na Kalamu, maman Emily Mayaya na Kimangu, couple Junior Malalou na Pompage, frère Blaise Kikunda, maman Fidèle Moulanga na Kankokolo, sœur José Okongo na Ipen, sœur Rachel Munginda, sœur Noélie Pito na Matangana na Brazzaville, maman Karine Bokabo na Mout, maman oui, tozo ke Zambe ya babuki bikeko, o tozo belela, o tozo salela,
Zambe ya pasteur François Mutombo, voici l'homme. Akotaka ya bandeko. Bimisa bango na bobola. Na kati ya ba déception de vie. Na kati ya ba blocage. Makambo simba kate. Zambo tosobele la kotaka na bango. Tosambeli au nom de Jésus. Kolona kombo na Yesu. Elombe. Naliko kelo kobela yo Seigneur Jésus. Mokoye na problème na yo. Mokona mokoye na likambo na yo. Biblia solo bayete. Revenez à moi. Ça reviendra sans fou. Ça ne mènera jamais à moi. Ça ne viendra à moi. Oui, Seigneur, c'est sûr. Ça que le Seigneur. Ni moni sape na bafina bango. Na yebi ba problème na bango te. Na yebi mikumba na bango te. Mais yo sali same oyebi yango. Tandelo boko na busabe na yo. Bisika ba kutami Seigneur. Tongo ya lelo. Tongo ya lelo. Batato na loboko na busabe na yo. Oui, Seigneur, ressource. Merci, Seigneur. Papa Nyembo, kangola mama komanda. Pichu papa, loboko na yo. Tika Yesu Kristo azala na yo. Zamba pambola yo. Kaka ndenge tozotanga bakombo boye. Zamba yo kape prière na bino. Oya yebi mitema na bino. Voa même koleka bino moko eza nzamba lola. Ndenge tozotanga bakombo boye. Ya lola ayoka bino. Tozosambela pe pona bandeko pe. Batinda ki ba requête na bango. Depuis peu libanda ya mboka libanda Afrique partout prière ya babuki bikekwe maka todo ke sambela pona mama Mireille Samba, mama Nicole Yala yazana Suisse, papa José Dikizeko, mama Patience Sakamba na France, sœur Ninel Boati na Chine, mama Patricia Soukadi na New York, papa Okito la sœur Claudine, Maman Francine Kassongo na France, couple Patrick Kunda na France, sœur Christelle Ndaya na Tunisie, sœur Faveur Lumu, maman Félicité Kiala, papa Hervé Lucinde na Tunisie, sœur Johanna Francisca, maman Linda Nsele na États-Unis, sœur Joël Kalenga, sœur Lizembouyi, maman Alphonsine Luluwa, maman Louise Bakatwamba, maman Belinda Mwazaka, Maman Benita Kapinga, Maman Odette Mimi à Londres, Papa Germain Kalala, Maman Clarisse Mandanga, Maman Esther Mpoyo, Maman Esther Makizembe, Maman Zaina Mambo, Maman Hélène Mayombo à Atlanta, Maman Vicky Kalenga à Londres, Maman Martine Chamberlain, Sœur Wivine Okango à Maroc, Sœur Virna à Missi, Maman Thérèse Ndaye à Londres, Sœur Perle Ngita, Sœur Olga Mimpu, Maman Mado Malonda à Stockholm, Maman Mado Mukunga na France, sœur Nathalie Bangala, Maman Rose Moussouama, frère Gilmar Kilolo na Turquie, sœur Thérèse Boukassa, Maman Mireille Mwakongo na États-Unis. Zambé ya babuki bike kwa zo telema déjà. Telema bien aimé. Déjà tokomi na suka. Todo Zambé la pona bande koyo. Zambo ya kangola kwa apesa ka batu mikanda, wapesa batu misala, wapesa batu mariage, apesa ka batu mbongo. Wa fongo la kapen Zamba délivrance asali la bande ko to sameli au nom de Jésus comme la Yesu Christ papa kangola mama Elombe na bande ko Elombe pambate parce que na yebete loboko na buzambe na yo esala kamu kusate esala kandamu lai Tandelo boko na yo, yukolo ya bande ko, oya basoko tamani bande ya mboka wo. Yo yebi problème na bango, tongo na lelo papa, batatola lo boko na yo, tongo na lelo papa, batatola lo boko na yo. Merci Seigneur Jésus, merci Seigneur Jésus, parce que yo kangoli bango, merci Seigneur Jésus, parce que yo bikisi bango. Kangola Louis Baka, Kangola Belinda Yesu, Yoboko na yogi ante papa, Yoboko na yogi ante na batu yosu papa, o bazana force bazana etazina. Olo Yesu mona yo, Zamba mona yo bien-aimé, Zamba mona yo, Christo Yesu azala na yo partout.
Vraiment, tozo tanga siko verso tolobaki tozo salela. Josué 7, 24, 24 rubimebele, tanga 25. Tanga 25. 24 tolobela on a explication, mais tanga 25. Et l'obénin. Amen. Papa toke na lombango, Josué 7, 25. Josué 7, 25 et lobby. Josué dit, pourquoi nous as-tu troublés? Wana zolobana akan. Pona nino troublé biso. Pona nino troublé biso akan. Biso tozo wa tozo lukanzam. Pamola biso na mongo. Hein? Ndeko ya bala, aza na santé ya bien. Ndeko yo pas voyager. Ndeko pas so mikanda. Ndeko pas bota. Po koti libala ke ndeko fana bongo te. Mezana ndeko moko oyazo bima. Te makamwane ko salamele te oko trouble biso te na Josué tangu nsama fongole libango ke muntu moko azana kati na bino nde muntu aza koza malheur Josué alobi naka pourquoi nous as-tu troublé? L'Éternel te troublera aujourd'hui. Lobi te lelo na prière ya babu kibike kwa wa nzamba ko trouble Nzamba ko onde konanga tobotama na makila moko nzamba ko trouble yo soki na source sa base ya malena zobika bana ngana boto yo ko bebisa bango na kindoki pona nini nzambo nazo sambela na salelaka ako trouble pe yo amen atelema bien telema tokomi na clôture moto na nzambe kita onyo sosole kisela yo bane yake anoyo lisusu alingi ke ndenge tokomi mwa oyo sila tokoma ti décembre yo sungami te nani wana zamba lola atrouble ye zamba sambwisa ye baekonda oyo ebimi mikolo ekangi ata na lolemo ekata na ye baekonda alalela ta ekonda kote ya mabe ekonda ebimi edo kati ye na kokata na méchant na méchant mabe nzamba ko utiliser même ata armée moko ya ba fourmi pona ko détruire ba ennemi na yo nzamba utiliser na buto lelo ba ekonda to tindela bango bilo musutu ba ekonda yebele wana ekiteli kaka ne lonyi posonyo se lonye longwe po ye alekisi fiera mais ya makasi kisiakate to sale po ye azuna frappe te so ya zu frappe akoyeba makasi ya nsambe na yo moto na nsambe ekitela na energie nyonso ata aza wapi ata aza na ngambu nini kote nyonso atangaka kombo na yo o vi na yo ezalaka batrouble nzambe na biso atrouble ye moto epanza ye ya kufa akota seke batu te na mutuka apola abimisa bankusu beta maboko ozoganga ozoningana moto na nzambe kita moto na nzambe kita moto papa moto solantela ye na putsona le Seigneur quel que soit forme na ye quel que soit grandeur na ye moto yelombe nasobalela moto na ye Seigneur moto sokita ndokinyo sokolo oyo ezopumbwa na minita oyo na oyo ezobonga na mpona kopumbwa mpona kolakelaka mabe mpona kotrouble ngai moto sopela moto solandela ye moto na nzambe yesu ekana kolandela yesu ezala noko ezala tata mwasi ezala kingana ezala voisin mpe eza moto na yo papa moto na nzambe yesu moto na nzambe yesu
Zambe ya lola mona yo. Tobeteli Yesu maboko ya balongi. Oh, nous sommes des victorieux. Zamba pambola yo molongi. Parce que sambeli bien, sambeli vraiment kitoko makasi. Délivrance ya ngwana pesa la kakaraboy. Kaka na nzela lo sambo ndenge to salibo. Mabote zo fungwama. Bao bazaki malade bazobika. Bandoto pezo changer surtout to ko sambela makamu ya bandoto nzamba lobela biso. Donc nzamba zo banda ko lobelo déjà. Na butwa lelo nzamba zo lobela yo. Etozana nzamba. Na prière sali nzamba futa yo. Nzamba kangola yo. Nzamba bambo ata $1 million. Amen. Sogo nimi yango. Nebiso ekokokisa. Abetela Yesu na maboko lisusu ya bien. Nzamba pamolo bien-aimé pour na prière na biso mukolo lelo. Tosukeli awa. Vraiment nzamba pamola. Pasteur François Mutombo, voici l'homme. Oyaza fondateur ya Babuki Bikeko. Akamati le directeur Papa Ribin Achewana pour makambo tambola pe bien. Zamba pamola ye. Zamba pamole vraiment ming. Vraiment prière ya butwa lelo et salama qui bien pe kitoko makasi parce que nazaki nga mon côté. Je vois une équipe qui était vraiment à la hauteur. Zalaki vraiment na nguya. Na zomo na liboso na ngai frère Senga Nzamba pamola yo. Frère Joseph Kassongo Nzamba pamola yo. Papa Martin les racheté Nzamba pamola yo. Sœur Grace Titenge Nzamba pamola yo. Sœur Nadine Lusamba Nzamba pamola yo. Frère Abraham Kabasele Nzamba pamola yo. Vraiment Nzamba pamola yo. Bisika nyos Olandi biso. Nzamba mono bien-aimé. Bisika nyos Olanda kibiso vraiment nazo pamola yo. Tolobi programme na biso to ça en plein service il y a 40 jours. 40 jours et salut sur la délivrance de l'église du Congo dans la pauvreté. Il faut Nzamba pamo l'église ya Congo na biso awa. Toko ma peu bien, tozana na vie bien. Bisika nyonso zali vraiment kota na kata musalo Nzamba kozanga te ko pambola yo. Tolobi que JBB et sali groupe d'intercession Babuki Bikeko. Tozo sambela tous les jours à partir à 23h. Sur la radio RTVH 102.4. Pigeon. Tolobi soit contact na biso ceux que vous en avez besoin. Il y a côté na requête, toi intervention, toi orientation. Téléphone na biso zawana 082 249 0001. Wana na lobi que ceux qui ont bengi Papa Ribin, le directeur ya Babuki Bikeko akoyamba yo peut ko enregistrer na kata liste pour na orientation peut prier pour na requête na yo zamba mono patunyo solanda kibiso ciao à la prochaine.